Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas, lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Seigneur, n'agis pas, lève-toi, commence à prier. Aujourd'hui, ma Bible et la Bible sort dans le livre à Exode, chapitre 6, verset 1 jusqu'à 3. Exode, chapitre 6, verset 1 jusqu'à 3. La Bible déclare: L'Éternel dit à Moïse, tu verras maintenant ce que je vais faire à Pharaon. Une main puissante le forcera à les laisser aller. Une main puissante le forcera à les chasser de son pays. Dieu parla encore à Moïse et dit, je suis l'Éternel, je suis apparu à Abraham, à Isaac et à Jacob. Comme le Dieu Tout-Puissant, mais sous mon nom, l'Éternel, je n'ai pas été reconnu par eux. Parole de l'Éternel. Zambaza kolobala pokwa na lelo, yo oyo zali Moïse na butu na lelo, oyo nzambe aponi, po o de o sauve, libota na yo, nanzela ya maloba na nzambe, zambaza kolobala yo, alobi okomo na sikoyo ndenge nini ya kosala Pharaon, oyebisa kie na tongo a libere yo alingite, oyebisa ye banda janvier alingite, nzamba lobi, ete okomo na sikoyo ndenge nini ya kosala loboko na nzambe languya eko ningisa ye eko force ye abimisa biso abengana biso meme akotindika biso kotindika bobima na terre na ngai bobima na bandaku na ngai bobima na bisika na ngai nzamba lobi okomona oye akosala na butu na lelo nzamba lobi abimaki liboso epai ya Abraham ya Isaac ya Jacob na kombo ya le Dieu Tout-Puissant. A bon wanite, aza toujours le Tout-Puissant. Mais lelo, ayeko se révélé comme l'Éternel. Je n'ai pas été reconnu par eux. Liboso ayebana kite na kombo ya l'Éternel. Na kombo ya libela na libela. Satana kanisa ki yenda suki saka makambu. Ba sorcier ba kanisa ki bangonde bazala pouvoir asuka. Magicien wana kangayo, a kanisa ki yenda suki sa. Ndoki wana ya fami, oya lobela yo maloba. Alobi suka na yo, nasi na kangayo na liboko langa. Na kanga misala na yo, oko bongate. A kanisa ki yende ya suka. Melelo, nzamba lobi, ete abimi na kombo ya l'Éternel. Oya sukisa, oya tika la kalibela na libela azan zambe. Naza ko encourage yo, ete lelo, ezali mokolo oyo nzambe atelemi pona kokota likambo na yo. Apesa ki nanu permission, etika ki diable azo nanu autorite. Alobi ete akokanga yo nanu pendant 400 ans. Me ya leki si dele, akangi yo pendant 430. Nzambe atelemi, alobi L'air est coquille, on y a quoi mi pe mingi, l'air est coquille, on l'éli pe mingi, l'air est coquille, on tourne en rond pe mingi, banda o banda li kambouana, on tourne à kaka sika moko, on zonge la kaka business wana, on zonge la kaka ministère wana, on landraka li kambou moko, solution est zo makate, puisque Satan a zala ki na kontrole na yo, puisque Pharaon a somba ki yo, puisque diable a zo ki kontrole na yo, men zambe wana.
wana si afuti banyongo. Nzambe wana si atelemi. Nzambe wana lobi a se souvenir na alliance na ye. Alakaki Abraham. Ete na ko libere bana na yo. Lere koki. Yango na zoko ebi sa mama moko na pokwa na lelo. Zala moto na esengo. Zala ya ko telema. Lobana bandiko bongi sabi loko na ngai. Lere koki na bima na sterilite. Lere koki na bima na malediksyon. Lere koki na bima na echec. Lere koki na bima na limitasyon. Banda ko sepela na pokwa na lelo. Loban zambe na nguya. Le Dieu tout puissant. Asi akiti na fami oyo bakonda na kabatu. Asi akiti na territoire. Yende mutu ako pere ba miracle. Yende mutu ako bundela yo. Alobi loboko na eko force. Loboko na eko bunda. Koza la mutu na kobanga te. Po ete le Dieu tout puissant. L'Éternel des armées. Ayaka na armée céleste na ye. Yende ako bundela yo. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Zambe apambola yo. Na maloba oya pesi yo na ngai. Pona ko fortifie yo. Pona ko encourage yo. Ete tango za ko bondela. Oye ba ete. Ezana mokonja za liboso na nga. Nga na zaka ko tambola. Victoire ezali ya ngai. Me oya za ko bunda. Kombo na ye l'Éternel des armées. To bandiko kumi san zambe wana. Oya salibi sobo la muna pokwa na lelo. Au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Esi kangana sukaka, yondo zwaka releve yoku mama. Molongoli na soni, molongoli na mawa yoku mama. Nako temwanye, oza linzambe yoku mama. Oza oko zala na bomo inanga, yesu nga nako temwanye yo. Ya ya yesu oyo kata, mama lelele. Kufande kala Nzoka uye bakinga iutoli Bumu ya mama yoku mama Nako temwanye Oza linzambe yoku mama Oza oko zala na bomo inanga Yesu nga nako temwanye yo Kaya Yesu oyo kata Mama lelele Yeah.